télévision est na makambo na ngo ngibu. Télévision est na génération Fati Beton. Tala, oyo jo fungola. Yo moluba mokongo muswahili mongo. Biso ba oyo to salaka aliba na 90 les baki omer. 91 bati mungudeka président conférence nationale souveraine ba lekisa yango awa. Mungudeka la président fédéral impère. 90 kengo wadondo ye wana zotepa. Balobi boye yo motolingo s'abonner, abonnez-vous très massivement, vous ne serez jamais déçus si vous comme on a historien olingo yeba année oyo. Basalaka imminationnaire ya la Zaïroise na 71 et père Lutumba Simaro no Manuel na père Revera Boka. Olingo yeba année oyo indépendance de Maka na 60 banaka ndenge nini e bandela kape wapi. La reine Nzinga télévision TV au sepiro ko se retrouver gag magazine théâtre humour tout ça nango besoin. Et Lubu émission très réalité et si comme ça avec sa intégralité artistique au-delà de la vie artistique. Abonnez-vous très massivement. Oui, bambote na biso partout beaucoup d'amis. Wabino ayeli susu la reine Nzinga, mwasi makasi mulie vencedora, mwasi oyo alonga kabitumba. Ba la reine azopesa bamba yo nyonso balanda la reine Nzinga, nazopesa bino bambote na bino na ba o nyonso pe ba ken de langa bambote na bino partout bozali. Leo li solo oyo la reine amemeli bino eza li solo te eme eza mingi eza conseil. Eza conseil oyo la reine Nzinga amemeli ba papa. Pona ko banda conseil nanga eza boye ba papa. Pona nini bolinga te base balinga bino makasi. Oyo nyonso atanga mika aza mwana mobali. Pona nini mibali balinga te base balinga bango makasi na bolingo. Po mobali soki mwasi alingie makasi, mobali achanjaka mbala moko total. Antazalaka mobali malamu alingiaki yo mingi, mais soki asanti kaka yo nde olingie makasi, mibali bachanjaka. Siko yango eloko la reine Nzinga ye pena po itaso na ba papa, po itazo mona ba papa na biso bakomi ko bunga nzela bazoyeba na bango lisusu te. Yango na ba papa na biso bazo souffrir. Ba papa bakomi ka bango mona bandako. Ba papa bakomi ba vina bango komi ko kende na ndenge pena oyo esengeli ekende te. Yango lelo la reine Nzinga ayoka passe na likambo andinga mona ba papa bongo esalaka ye passe. Yango la reine Nzinga alinga zongsa ba papa na nzela, alinga fungula ba papa misu donc afungula bango misu comme ça po ba papa bozala malamu bozala pe na basi na bino pe moko wana la bandaku, bozala pe na ba chéri na bino moko wana bozala pe na ba fiancé na bino wana. Soyo ko sala vie na mususu etali yo mais la reine Nzinga ayeka pona no afungula ba papa misu pona nini ba papa bolinga te basi balinga bino likambo o esala ba mama passe po mwasi soki alingi yo ebima soko lokola mwasi amemi yo ba stress donc bo chanja kambala moko omone kolinga mwasi alingi yo ebotela mwasi tango nyonso koswana omona bokomi koswana boza su bien te omona ki chéri na bino baby ki fiancé na bino baby omona ndako komi matata na matata. Yango la reine Nzinga ye pota soana ba papa soki omoni ke mwasi alingi yo makasi papa akomata na yo ko vimba mutu te na tango wana ko vimba na mutu te po bolingo ezake loka motema so omoni ke muninga alingi yo seka tio na kati ya motema na yesi ko biso basi to bombaka sentiment te biso basi pe soki olingi mobali okolakisa ye penza ke olingi mobali ba papa kolingo biso to linga bino bozongstara biso ngo po ekosala biso pe bien makasi ekopesa biso pe courage ya kolinga bino lisusu makasi ba papa na ngai soki omoni pela ke mwasi alingi yo papa linga mwasi wana po ete na moya lelo po kuta pena mwasi alingi yo eza pasi na moya lelo pozwa pena mwasi moko pena ke oya alingi yo na motema ekoma pasi ya wana ba papa na ngai so kuta na mutu pena mwasi alingi yo mataka bino bagradi te mataka bino evimsa bino mitute donc zoye penza ke munpanzi na ngai zoye pena ke sepela ke mwasi ngai moko na lingi mwasi oyo azotosa ngai azolinga nga makasi ekosala eloko te soki mwasi alingi yo makasi eza ko bowumbu te ezaka bolingo biso basi topesaka pa na bino ba papa na ngai kote na pena bomeka ko changer penza ekosala bien pe kosala implice na ba vie na bino bokozala so bino moko te bokokoma na bato na ba partenaire na bino donc bokozala penza très bien ba papa na ngai bolanda conseil o la reine Nzinga zo pesa bino moni eloko onga na zoloba ezaka pona pa biso bato mwindo te
ezaka la bekolo nyonso eza bamindele eza banani mobali oyo atangami aza mobali balingaka te basi balinga bango na mitema soki olingi ye donc otindi ye kutu asala kutu mabe lisusu otindi ye kutu abanda siko koyina yo kutu bien mobali alingaka mwasi oyo azoniokola ye mibali balingaka basi oyo bazotia bango pandi likolo mibali balingaka basi oyo baza donc bamema bango bavie dire donc eza malamu te yango tozomona ke mabala mingi ezozala komona bobalani ntango bokóma pene na ndako emona mabala yango mpe ezopanzana omona mwasi respecte akomi kofinga yo boye kitoko te yango bapapa so okute na mwasi oyo alingi yo linga ye pena bapapa na ngai bokovanda bien omwe mpe makambo wana peke oyo akobimaka libanda na kokikuta na basi mosusu okotika yango soko santi peke mwasi alingi yo otia yango pena motu na yo papa na nga po bima libanda ekozala lo pasi makasi okomona omona pena lokola makolo yango ekomi yo puwa moko makasi yango ezalaki ka conseil oyo nga la reine nzinga na memeli bino bapapa eloko oyo ekamusaka nga pena makasi yango esengeli naloba likambo oyo nga namonaka na ngai te naloba ngo mpo ani oyo toyokana na biso na basango te naloba ngo mpo anini soki nalobi boye seke makambo ezosalama mingi bapapa boluka bochange sika wana mpenza nabandi ntango bokolanda video oyo ekosala bino mpe bien mpe bokozwa baconseil na nga mpe bokotia yango na mitema na bino nyonso ezaka mpona tobongisa babolingo na biso mpo toza nano bagene merci nzambe aza na bino bisous